nano. Esi eyokani. Merci. Oya zala makoya koyoka. Ayoka. Esi ayoki. Amalende. Omoni peuple eboyi. C'est-à-dire eloko wana. Merci mon général. Bino na bino il faut comprendre que le droit au destin humain, la population eyoki. Esi fini ole tutika na bakasi. Dobi. Babeta moto moko akufi sati ndingo botanga na koya na ngai ya asthme bafo yeba katenge jiraza na asthme na koya na kufi au même mukumba ya papa. Merci mon général. S'il vous plaît mon général. Garantissez-nous que ces députés ne viendront pas siéger aujourd'hui et nous allons rentrer. Moi je vous dis parole d'honneur. Moto kinga patience na koli na bandi musa soldat. Moi, je n'ai pas commencé le travail ici, j'ai commencé le travail en Angola. Nous savons. Moi, j'étais avec vous à Moujimaï. J'ai travaillé 7 ans. Je connais. Aucun général peut faire 7 ans, Moujimaï. Merci. Maintenant, c'est 7 ans. Vous avez traqué les boulons dans la maison. On a garanti le bino. Qui est l'élo. Moto Kotawa. Baloba. Votez. Oh, mon son, non, voilà. Merci. Peuple congolais de partout, nga wabino noko Clovis, nga wabino muyomba Clovis, nga yengwashi Clovis, nga yimanseba Clovis, na pesi bino tout d'abord mbote bisika nyonso tu bozali bandeko. Yamboto kende na analyse na biso moko ya édition oyo, bandeko na kei rapidement kopesa un grand merci na ba abonné nyonso ya Congo Esengo TV pe ndeko yo okosabone tout à l'heure na pesi yo un grand merci yango ndenge tolobaki na Congo Esengo TV tala vidéo ya Congo Esengo TV s'abonner na Congo Esengo TV et puis partager vidéo ya Congo Esengo TV bandeko ba congolais de partout bolandanga na bokebi lelo na pusani liboso na bino pona kotalisa bino makambo mibale. Biso ba congolais de partout totalisima tozongi suka na bato. Totalisima tozongi bato. Biso ba congolais totalisima tozongi pena suka na bato. Tikana datali sabino le pourquoi na lobi bongo. Na lobi bongo parce que biso na Congo tozalaka na slogan moto lobaka. Communauté internationale, communauté internationale. Communauté internationale yakota la biso ndo bele likamboyo. Communauté internationale yakoze la biso ye. Talandenge bana basali ko kufa. Communauté internationale talandenge ba Congolais basali ko kufa na nzala. Na nzala ya Congolais, communauté internationale. Na okufa ya Congolais, communauté internationale. Et pourtant ba Congolais de partout bondimela nga noko na bino, ngai noko ya Congo démocratique na yebisi bino ke communauté internationale et si yebisa ba Congolais meto yeba ati. Parce que soki ba obengi mutu une fois, deux fois, trois fois azoya te lingo lo aksani aboyi na ye. Isa bongo. Potobenga communauté internationale soki ba yarati eliko lobani basi ba répondant biso bandeko peuple congolais communauté internationale asa répondant biso makambo na bino bosi sango yango wana bandeko ngape na ye na idéologie ya tosi sango tozo sili sango obe minaku na noko na ye sakata baye na ba proposition ya ba projet baye na ba projet ya ba loi pour que
ministre ya justice akoma konommer akoma ko révoquer akoma kotala makambo ba retraite akoma kotala ba retraite akoma ko participer na budget ya pouvoir judiciaire akoma ko contrôler cour constitutionnelle azwa a dépouiller ba prérogative ya président de la République oyo eza reconnu dans l'article 82 pour ministre de la justice aswango ministre de la justice azwa ba prérogative ya magistrat akoma yango achango na bureau na ye yango wana bandeko nazoloba ke ba congolais il faut aussi sango cette fois-ci la communauté internationale ils ont biso mo ba congolais de partout il faut aussi sango Kinshasa mobimba soto bimi Congo mobimba province nyonso soto bimi to marché contre projet loi oyo ya mina kuna sakata elongwa eya lisusu te il faut pas mela projet oyo na ndenga mokete donc mina kuna noko na esakata il faut pena bazwa suka na pamela ya ba congolais de partout bien sûr pour biso ba congolais totali batu totali sima tozongi suka na batu tolobi to si sango nde communauté internationale et yebisa biso masolo na bino aussi sango to si sango biso mo ba congolais yango nazo ko déplorer ba langage ya soi-disant un opposant soi-disant député abimi etandoike azokene koloba te o non ngai nazotala kaka mambaseni na okipe o eza ba distraction eza ka ba wewa mba libanda mais wewa aza congolais ba mama batiki misala na bango na bandaku ba ye bazwi mandalala bazoko beta na nino na mabele bazoloba eza bazo manifester ba mama a passé na pesi bino nyonso to mbote partout boza na Congo na que ce soit na kata Congo que ce soit libanda Congo ba mama na bazo manifester tant azui lindalala plutôt azo beta na presse eza façon na ye ya ko manifester mama mususu na moni avandi na ye azo beta nini mais azo loba eza façon ya ko manifester ba mama na ba manifester na kata ndako na mote me ba manifester na balabala manifester na balabala sikoyo yo un député soi-disant opposant obima oloba ete non makambo oyo italinga te ezali masolo na bango bandeko nde toza boye ezala yo linga noko na nga fachi na yo muto linga noko na nga fachi te tomata tokita noko fachi nde aza président de la république wana eza ya liboso ya mibale noko na nga fachi abima ye mo a confirma que non aza na coalition na noko na ye China rambo wana ya problème te est-ce que soki noko na nga fachi ana alliance na noko na ye China rambo elingi kopekisa congolais ko manifester soki amoni likaka mabe yo kobenga okoloba te que non oui oko encourager peuple congolais te que non voilà initiative o esengeli Congo mobimba pe elanda initiative oyo bandeko oyo bazwi yo lobi te nga wana na zate nga na otala na seni mais seni oyo zotala seni oyo lobi zotala soki lelo ministre ya justice oyo ya FCC akobando contrôler ba magistrat le fait que ye abanda ko assister na élaboration ya budget ya pouvoir judiciaire donc abando contrôler appareil judiciaire mobimba abando contrôler cour constitutionnelle or cour constitutionnelle yende mutu asalaka proclamation apesaka résultat définitif na élection siko cour constitutionnelle wana tant bazo contrôler ango na ministre de la justice yo siko soi-disant
député, soi-disant plutôt opposant. Ozo monate ke makanisi na yo eza mabe, ozo décourager bato bazui courage ya kokende ya ko manifester contre ba loi ya Minaku na noko na esakata, yo zo décourager bango et en plus ozo bake yo batu na yo babimate. Mais non, c'est pas normal. Wana ezo la kisa a suffisance que yo oza sous na peuple te, o y combine ko tia confusion na peuple. Yamana peuple congolais de partout. Lelo ngai noko na bino na yeko fungola bino. Ngai noko ya Congo démocratique, ngai noko Clovis. Na lobi na bino bandeko. To telema to silisango. Esengeli ete Minaku na noko na esakata. Bazwa suka na pamela ya peuple congolais de partout. Esengeli ete ya onga na loba aboye. To bima na makambo ya ba ko telema kandi boso wa parti politique. Parce ba politicien tala noko na bino oyo ya député makambazo loba. Pona ye a occupé makambo te Italie te. Non, ezala bongo te. Ya on a lobi ke boke na ko telema liboso wa porte bandaka wa député te a opesa yo rien ensomelo malewa. Kene sala na obilanga na yo okolona lobi okobuka okoteka uzombongo. Et puis ozala indépendant mutu akoyebiso makambo ezanga tina azate. Et par contre ba député na bakoma kobanga biso. Il faut bandeko ba congolais de partout. Il faut Minaku na noko na esakata bazwa suka na pamela ya peuple congolais. Parce que biso peuple congolais de partout totalissima tozongis batu. Et puis to lobby ete loko la communauté internationale asa yebisa biso yango to wande ko yebate. Mais to yebi lelo ki communauté internationale sa yebisa biso to silisa makamla biso mo to silisa ngo peuple congolais binomo bomona en États-Unis ndenge ba noko ba bima ki de partout na ba province tout. Lelo mouvement na et comme loba monto nyon surtout à respecter dans le monde entier. Ba ko respecter au peuple congolais kaka sokozo manifester ko sepeli na loi ote ou manifester de partout. Loi na e okende te e o salamate. Il faut to barrer masola ba loi oyo. Il faut to pamela obe Minaku na noko na esakata. Bazwa suka na pamela et baye bango pe désormais biso peuple congolais to bando 600 to benga su mutu te to bando 600 nde. Alors bandeko na kei ko pesa un grand merci na bandeko bino oyo bozuli bako ya kotala vidéo oyo pe oyo ako disposer ta na plus tard ya kotala vidéo oyo nde bandeko bo s'abonner na Congo Esengo TV na kei ko pesa spécial dédicace na Yannick Bongondo, excellent directeur ya Maison Given. Maison Given so boki kuna bokuta biloko makambo nyonso tu na occasion nyonso tu ya ba fête, anniversaire, mariage et consort. Nyonso eza kuna bokele na Maison Given bozala vraiment satisfait. Ngana bino to suki wana pour édition oyo nde to kutani na édition oyo koya. Ciao.